Et ça, je vous dis, ça me pousse à dire merci Seigneur. Amen. Et je sens vraiment que je suis aimée. Jésus. Nanga moninga na yo te Jésus. Lelo boye mwana abima na ntongo abima azonga te sikoyo stratégie oyo papa na biso asali kokani kenda bakomi tozoluka eh, nini bana misala cuisinière façon ya koliaka bana bato e na kati ya makambo ya bongo ezalaka na deux personnes bayebi secret balobaka te ibutu na marie jeanne président omoni filme wana ata bato bolingaka bellevue te même les abacook bozwa leçon ya filme oboyisa mabino akoma filme mwa boye ezo mettre fin te que dis-tu Déjà président pour la cas président Fally Maswaku na olinga mpenza nazala vrai président Fally Maswaku nazongi ye nanu na nsima avant abala avant président Fally Maswaku abala ngai namoni azalaki stable namonaki azalaki na succès namonaki azalaki na santé namonaki tout ebandaki kokende bien na vie na ye eye kosalaki ntango président abali namoni président asali lokola chute libre ki rôle ya mwasi pembeni ya mobali ezalaka nini? Bonheur. Bonheur. Mwasi oyo basali qui trouve une bonne femme a mwasi oyo astelaka mobali na ye. Parce que dans la vie de Fally Maswaku, je me dis, est-ce que sa femme aza une bonne femme ou bien aza mwasi oyo aye na malédiction? Bolimbisa nga, nga na vie tozoma ba problème mobe parce que na loba makambo mobe ya président ya Pululu akufa pe ya son âme, dia komia kokanela nga. Mais na makambo na loba na vie soki ayoka nga lelo oyo, ba bitumba oyo omona eza nga eza te. 6 pe eza millier. Voilà. Donc ce que la kosa kwa na 6. La kosa abeta millier. Parce que maman Marie Hélène abeta quatre, ba mo zaka ni, o tsaka ngo. Elie. Elie wana. Elie. Ça veut dire quoi? Ça fait un temps. Bana madame Bébé akangaki makambo ba histoire, ba film éducatif, ba film oyo qui donne des leçons, les films qui ne passent pas. Oyo ba kotuna mutu pesa titre moko apesi titre mbala moko. Baza une grande famille, papa moko, papa na bango elombe. Très belle question hein. Déjà réconciliation, s'il faut que le bakeno boyokani madame Bébé asalaka yango déjà avant. Tant que pasteur de la foi bengaka bango. Sans sila. Réconciliation. Sans que sila. Ayeba ke sila oya. Ayeba ke sila oya. Mais l'unité précède la gloire. Pourquoi pas ba la biso ke aketi visite. Te akende visite ko sala nini? Oboso ke visite liboso ba bombele ba moloko mwa nyata onka na portail nde basali nde basali dipine. Sali boye bana mamati boye. Poani parce que mwasi ni esenga atelema na ba prière. Makambo ebandaka boye ntango ekobatie bango balembisi ba affecte moral ntango balembisi organisation makasi kojoue te kosila nyonso motu yango wana bosi boluki na bacomédien tala botika makambo ya kokotelaka baninga bandaka banganga yambe afingaka te yamsi yambe aza na franc parler obosani ke bango mpe kuna balobaka irano kiala afingaka te irano aa na franc parler Zuma afingaka te nde yo oloba nde bango mpe balobaka neti bato otangeli nga wana banda na ya monde ya internet nayebi bango te donc neti bakombo olobi depuis nakoti na YouTube naosala YouTube oyo nayoka na bakombo naosala effort na oyamba bango na émission na otuna bango mpe jemima ibe nayoka mpe bango a revanche a revanche bazo koagresse na bakuluna ata mwa 2 ou 3 personnes bakoya wana boye botika oyo eza artiste moto akóma ntina niveau azwa baepingle bongo bakata ye boye na boye atambolaka mpe ye moko te atambola bapeti na ye esalami ndenge nini azala na équipe ne basedi bon azalaka na bato na ye namonaki wana azalaka na bato na ye so ah président eh, tosolaka na bato na ye président doit revoir sa vie spirituelle yatiki ya président Elombe na émission ya concert na biso Niclette Lelo. Président Elombe batuni ye question sur conflit ya Bellevue na Sila. Alobi na pekisa bango ndenge nyonso na beta loboko na mesa ba continuer lokwa bango bamoni baolia na mafinga baolia na matongi baolia na désordre ba continuer vie na bango ba bêtise. Heureusement que bazalaka isu na simba te. Lelo likambo ya pasi makasi ezali, je ne peux pas ou je n'avais jamais croisé les bras. Je n'avais jamais croisé les bras. J'avais tonné na beta na mesa na loba. Mais tant lelo ekomi que eza na bato conflit nde komoliesa bango. Pasi ekomi place wana. Olia na mafinga nde bato baosala nini? Il a pleuré par rapport à ça. Ataka pe ezalaki pe mpona ya Gabi Peti. Mpona Ou, ou évidemment, évidemment. Mais est-ce que le président nde aza bongo ntango abike Bellevue na Sila bacréa monde na bango mafinga te, bacréa monde na mafinga te. Neti côté na biso ya famille libota biso ofinga te. Kipe na basuki pembe boye. Parce que ntango nga natali yango boye, na comprendre que vie na nga souffrir. Ozo ke ah ba boko bapota, bapota, bapota ba nini. Ça veut dire que ntango bitumba ezoya na vie ya mutu oyo avant yo azalaka na vie ne moko heureux. Avant yo azalaki na Wana, santé wana ne eza kitoko. bilan selon Jemima. Selon ngai, ah, selon ngai po esali nga pasi. Nabaki vie limbisa nga tuka pena na sopi motema, na obomba te. Nga na omona que non après le mariage, te on dit vie ya vie ya vie ya vie ya vie eza bien te. Fois, eh, c'est dans, c'est, c'est une fois. Et tali biso te, on en a rien à foutre. Biso, Madame Bellevue, vie na ye losambo, vie na ye musala, vie na ye ndaku, vie na ye ba faire. Bato ba se fiaka pour la makambo wana sur sa vie, ba lekisa na bango air. Eh, ndenge nga na be connaître toi même nga na vie na nga koleka nga moko, nga moko na vie na nga. Soki lelo ba pour la vie na nga na ke naza nango te, et soit nga na Sila c'est une bonne actrice. Une actrice qui joue très bien, a incarné la parole né bien. Mais ce Nathalie Boye, na comment on a comme si a comment la monotonie. Ya nini ndeti nini? Ba rôle mingi ya salaka. On dirait comment ba rôle moka o ezonga azonga azonga o a jouer yango bien. Soit jouer rôle à Tchelte, soit jouer rôle ya ko incarner ba ndumba te, soit jouer rôle ya kisongi songi te, soit jouer rôle ya faux maman pasteur te. Oui ba rôle nini na otanga. De ba rôle mo boye kaka ya mutoyo aza na caractéristique ya mabe. Ba traitaka tous les mots, tout le ba deux fois, deux fois que Bellevue azalaka lesbienne, Bellevue azalaka boye. Mais tout le monde a Bellevue yango de temps à autre aza ko s'accrocher na makambo ya Nzambe. Ce n'est pas une façon ya koloba ke ba kaniselo mabe, ba kuto na mabe te ou des années. Déjà Madame Bellevue, la vie de prière c'est sa vie quotidienne. Babongo. Te akolo C'est beza pareil. nyongo. La plupart des personnes ba traiter à Bellevue rôle à Mawande Simbaka, eh. Eh, c'est là que tu tu na partie na pe na répondre. On a problème problème à Sila. Non, na si c'était ma ambassadeur. Bon, to na tali pe ma, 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 Beckham ndenga za bongo et jouer na eza trop mécanique. Oui, mécanique. C'est-à-dire? Aza pété pété té. De blue mo makasi makasi on dit moi robot hein. Mais or aza moi si sur scène. Abimisi nga mawa mobe euti nga na kati ebimi na bango te pona abuta famille bota. Je parle de Dacosta. C'est que tu as ressenti. Non, papa Elombe, bravo. Bravo, tu es un baobab. Bana no bazo ko épater, même les cils là ba épata ba na scène. Obi ki na s'inspirer siko. Asala kango po la, OK. Mais eloko papa Elombe alobi eza ya solo. Baza mikolo. Papa Elombe akoko vantisa vantisa. Te boyokana, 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 boyokana. Souci ya bo papa Te. Lokwa alobi Oyebi ke papa na mama nde bazala Te, na ndako. c'est là. Lokwa papa Elombe, papa Elombe c'est notre papa hein. Oui. Non, respecter hein. Oui. Eh. Papa et puis maestro. Ah maestro. Papa la biso. Nga ko manquer na respect mukolo moko te. Nga aza lokwa ba mida wana te. Parlons de Bellevue maintenant. Au place à quelle place wapi? Jeu d'acteur na yo au juge Rangonde. Non, loba avec mon cœur. Bato Et bose pas si loloba na motema te. Te ba pe avec mon cœur. Bato bose peut-être na maman pour la madame Bellevue. Tu vas nous choquer. Bo supporter. Tu vas nous choquer. Non, choquer na famille libota. Non, choquer na ba Abakouk. Non, choquer na ba Dinachou. Non, choquer na ba Mibange. Non, choquer na ba Peshalove. Non, choquer ba fan tu ya ba théâtre. Oyebi hein, awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Merci beaucoup, l'honneur est pour moi de vous présenter encore cette très belle émission. C'est toujours moi, votre humble serviteur, Junior Moyoa Boulom à la tunique de plusieurs couleurs et les moindres de tous. À travers cette émission, on va parler à ce qui concerne l'actualité culturelle de notre cher beau pays, la République démocratique du Congo. Je ne serai pas seul, je serai avec une concert, une tête bien faite et une femme qui parle bien. Elle s'appelle Jemima Ibele, la gigantesque. Jemima Ibele, la femme qui trouble, la femme qui dérange. Avec elle, on va essayer un peu de parler à ce qui concerne l'actualité culturelle en général. Là, je dis déjà grand merci à tous nos abonnés. Merci aussi à notre réalisateur qui est la tête aussi bien faite. Merci à tous mes vrais vrais qui aiment Junior Moewab et pourquoi pas aussi à tous les abonnés euh, des, des Jemima Ibele. Là, je vois euh, Lara Emanuela, clin d'œil à toi. Pourquoi pas aussi à toi, Jerry Kobetox, Balobi. Euh, Papa Kulutu, Yaba, ya famille Libota et aussi Kokobar Yaba Wario, Migra Malunzi. Ils sont tellement nombreux. Ibra, clin d'œil à toi. Euh, Katalé aussi, elle est de la partie avec nous, Gloria Niembwe. On va commencer, je demande déjà à notre réalisateur de nous présenter l'invité du jour. Tomekobe Tabaleza côté na baleza kati. À ce qui concerne l'actualité, je dis déjà euh, salut Jemima Ibele. Ouais, salut euh, président Moulouabou. Ah, donc euh, bonjour à tout le monde. Sur Jemima Ibele TV. Mm. C'est toujours un plaisir de partager le plateau ensemble parce que nayebi que na kati ya émission baquestion kobima awa nga mona obanga naza face ya moto ya mayele en tout cas merci beaucoup la famille libota mobimba oyo bolingaka jema ibele ya bino la maman de 5 l la chroniqueuse la dérangeuse la paniqueuse la femme du patron ah, babigobele ya presse congolaise merci à toi l'homme c'est l'homme mon cœur je te salue hein, voilà leo mabanga eza te kaka bongo Merci beaucoup, Jemima. D'entrée de jeu, on va commencer par expliquer Bisso pourquoi la troublante, pourquoi la dérangeuse, pourquoi la femme du patron, nyonso wana ba sobriquet, eza dia nini pe uta wapi nyonso wana ba rôle nango eza nini sur scène. Voilà. Euh, déjà gros bébé de la presse congolaise eza kombo oyo camarade nanga moto apesa ngai mm. Jaël Matondo nayebi yo jamais oui. d'Afrique mm. asko na Belgique mm. tant to travailler na couleur télévision ano ben bato bengaka GB GB makambo mosusu ah mima oyebi ke gb mpe koki mpe gros bébé eh eh moza makambo lokola bébé nga ah, gros bébé eh ok ye moto abatisa nga ngo la giga moto abenga nga la giga eza Yves Ipani mm. Ipani moto abenga nga la giga ezalaka na émission moko belo moko abengaka moko la giga lokola gloria azalaka mega star yo fo ozala la giga wana baserela baguerre ba gloria et puis euh, la dérangeuse eza ntango l'artiste euh, bina fila akangisaki nga mm. e bato balobi na ngai que papa na ngai mpe ya son âme abi na ngai en tout cas soki okomi na niveau que musicien akangisa yo se kodérange ye donc tie mal à l'aise amoni ke faut akangisa okomi lokola témoin gênant esali ke amoni ke faut akangisa yo e bato sikoyo bayebi bakenda se moko odérange bina fila akangisi yo nde ekomaki la dérangeuse euh, quoi, quoi encore euh, la femme du patron wala kuta ya nango na eloko te napesa yango pena mpo edérange banguna na nga ah. eta bamona bayoka la femme du patron eyesa bo mwa passe na motema balinga bakopone patron ngo aza nani tout ça selon ton cœur ani patron te eh? wana soki eza na mpona bongo te la femme selon monini mpo barumeur moko ebima ke chaîne ezalaka ya yo te ezalaka ya patron yo ozalaka otiaka nkombo mpona notoriété patron ngo nani de Congo Victoria à Jemima Ibele. Bato tout bayebi que Congo Victoria est chaîne créée par Jemima Ibele, mm. euh, managée par euh, le pétrolier de Dallas. Mm. Et ça fait et, et un temps, le pétrolier de Dallas a moniqué il faut na changer kombo na kombo na nga moko mm. nyonso ekoma ya nga mm. donc c'est une personne oyo ke na oremerciaka ye ville na nga mobimba donc jb kumaluta papa vanda na yo mpo na koremerciaka yo kaka mm. na oyo osalela nga Donc voilà. Merci beaucoup, Jemima Ibele. Nous sommes là. L'actualité nous oblige. Tolali Tolamuki. Actualité Bimi, il y a d'abord agression, il y a Fali Maswaku. Oyo bakuluna babeti ye lichette na épaule. Tomoni ba, ba 12 épingles comme ça. En tant qu'artiste ya mboka na biso, est-ce que tu peux avoir un bémol par rapport ya réaction ya bakuluna oyo ba incivique tobengaka oyo toyoka ke panthère eye, mais on a comme l'impression que ezo mettre fin te? Que dis-tu? Déjà président, pour la cas président Fally Maswaku, non, nga pena nazala vrai. Président Fally Maswaku, nazongi ye nanu na nsima avant abala. Avant président Fally Maswaku abala, nga namoni azalaki stable, namonaki azalaki na succès, namonaki azalaki na santé, namonaki tout ebandaki kokende bien na vie na ye. Eye kosalaki ntango président abali, namoni président asali lokola chute libre. Omoni soki président alaki Instabilité likolo, totale. Akiti. Même bafilm akomaka etalamaka su te, babiloko wana asalaka na Facebook ezalaka etalamaka su te. Naye kose poser question soki rôle ya mwasi pembeni ya mobali ezalaka nini? Bonheur. Bonheur. Mwasi oyo basali qui trouve une bonne femme, a mwasi oyo astelaka mobali na ye. Parce que dans la vie de Fally Maswaku, je me dis, est-ce que sa femme aza une bonne femme ou bien aza mwasi oyo aye na malédiction? Bolimbisa nga, nga na vie tozoma ba problème mobe, parce que na loba makambo mobe ya président ya Pululu akufa pe ya sona dia komia kokanela nga. Mais na makambo na loba na vie, soki ayoka nga lelo oyo, ba bitumba oyo toomona eza nga eza te. Fally Maswaku a moto elonge eyebani, surtout na Bandal. A moto elonge eyebani. So lelo boye bazo ko agresser na bakuluna. Ata moi deux ou trois personnes bakoya wana boye, botika oyo eza artiste, eh, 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 eh. Moto akoma ti na niveau azwa ba épingle bongo bakata ye boye na boye, atambolaka pe ye moko te. Atambola ba petit na ye. Bon, esalami ndenge nini? Aza na équipe ne basedi bon. Azalaka na bato na ye, namonaki wana azalaka na bato na ye. So, ah, président, eh, tosolaka na bato na ye. Président doit revoir sa vie spirituelle. Ça veut dire, moni akoma osambela bongo. Amate sous dose à prière. Parce que eux, comme ils combattent, moko be elongwe, c'est Azongisa Yesu na motema, Azongisa Yesu na on peut dire. motema, nde mama garde aloba. Donc, combat moko be elongwa ki spirituel, et comme charnel, et comme ti ya nzoto, et comme mabe. Maswaku aza artiste ko présenter a star oyo tolingaka na mboka. Alors mama na biso oyo tobalaki yo na mbongo. Mama, pota ba to wana ya ba comédien oyo basala groupe ya WhatsApp, non, vrai ou faux? Pour la, pour la, pour la mariage. Tu sais que ba comédien ba balaki na mbongo. Ya mata vie de prière pour na star. Ya soka da faible côté mo bezala mwasi ya mabondeli pour na star. Vie ne komo ke bien te. Sur le plan artistique, au moins la peine que non chute libre. Ah, to longo na sur le plan artistique. Moi, des députés moko boye, soki honorable moko boye na Lemba. Asangisaki ba comédien pour la banzelaka mamba poto oyo. Ba tie pe koma maswak, ouais. Et kaka brisque boye kombo elongo, elongo ndeni. Elongo ndeni. Député na Lemba na esule. Te, ataka ko sule ta ba ba suki pe ana ba suki pembe boye. Parce que ntango nga na tali yango boye, na comprendre que vie na nga souffrir. Ozo que ah ba beaucoup ba pota, ba pota, ba pota ba nini. Ça veut dire que tant que bitumba ezoya na vie ya mutu oyo avant yo azalaka na vie ne moko heureux. Avant yo azalaka na Wana, santé wana ne eza kitoko. bilan selon Jemima. Selon ngai, ya, selon nga po esali nga pasi. Nabaki vie limbisa nga mpe kapela na sopi motema, na obomba te. Nga na omona que non, après le mariage, te on dit vie ya vie ya vie ya vie ya vie eza bien te. Ba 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 sedi ba ba ye ou. Musu wana ya TikTok comme ezalaka nani? Basala loka TikTok, asala Kake, kwa la foudre. La foudre. Wou, baza bana ne. Mais surtout papa, papa sali boye, bana mama ti boye. Pourquoi? Parce que moi si esenga atelema na ba prière. Makambo ebandaka boye. Tango ekoba, c'est bon pas lembisi ba affecter moral. Tango ba lembisi organisation makasa ko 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 jouer te, ko sila so mutu ya mwana. Bosi boluki na boko ba comédien. Tala, botika makambo ya kokotelaka baninga bandaka banganga. Botika makambo ya koluka kofrenaka baninga. Vie ya ma soeur ekomi combattre na ba collègue ne ka ba comédien. Succès na ye edérangea bino. Bokomi botiki ti na molimo, bokomi ti na nzoto. Yango nga na osengaka te ke mwasi, na osengaka mwasi na ye. Atelema na ba prière mpo na mobali na ye, esala ye mpasi ke nini mobali na nga avant nga azalaki na vie moko boye, nini tobalani boye, vie na nga, vie mobali na nga bitumba ekoti na mosala, ekomi ti na santé, toza na besoin. Merci beaucoup Jemima Ibele, ça c'est la parole ou l'évangile de Jemima Ibele. Wana eza bilan na ye oyo asali epai ya Fally Maswaku, qui est un ami. Et par rapport à bakuluna, sur le plan sécuritaire, tomonaki bapanthère baye opération dévoilée, TK Kuluna, mais on a comme l'impression ces vents là, on dirait c'est rabaissé lisusu, insécurité, on dirait to nango ezongi isu ndenge ezalaki. Que dis-tu par rapport à ça? To nango ezongi isu, to nango pene mati nde komata, ekomi ba échelon. Président, déjà à partir de 18h, 19h, moto akomi otambola ya kobanga. Nayebi te, totomona na bavideo awa, garçon na moto mibale, mais bamoto mosusu ezolanda nzoka nde bakuluna, babambi ye machette, babambi ye luchette, akwei mpenza. Osati ke non, ministre ya justice oyo asuki ebele oyo tozwi, okomi nani, Mutamba. Mutamba, Costa Mutamba. Nayebi mayele na ye, nayebi nde nini azalaka. Mais ye aye mbala moko abandeli koloba ba deux fois deux fois. Ba deux fois deux fois baza 5 à priorité 15 nanu ans. te te, ba deux fois deux fois baza na priorité te. Ba deux fois deux fois baza na priorité te, parce que na bamondi nyonso, ba deux fois deux fois baza na musique, na politique, na théâtre, na par-ci par-là. Seka kokangaka bato nyonso, seka kosukapela bana ntongo mo bakangi bato tout, atikali kaka soki na 5 personnes. Na bapoliticien. Tala, ba deux fois deux fois eza partout, parce que bato mosusu bakota baloge, basakaki no sanga na moninga na yo par rapport à masolo ya loge, akokanga neti nani. Makambo eza priorité eza bakuluna. Kuluna eza priorité, mama mo baola. Insécurité. Tala, mama mo baolamuka biso na 4, akende kobimi kozwa mapa, akuteli na bango, baboteli mbongo nyonso. Alors mokonzi na biso ya justice, sukela biso solution. Bapanthère noire wana oyo babomba bilongi ti bango. Toza na confiance na bino, bosalela biso mosala. Toyoka ata kende na sera Kanyama, général Kanyama, bakuna basilaka droit de l'homme, baye kobima kaka brusque boyo droit de l'homme. Non, droit de l'homme abeta na okara na makambo ekomi mpena kende teka kuluna, tomoni kuluna boye ta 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 kao. Droit de l'homme abeta na mwa kara, tozongela cité mobela, monaka basérie mobe bande kobeta mo mpena masasi boye, bakobanga, ekosila. Merci beaucoup, Jemima Ibele. Merci beaucoup, amis internautes. Nous poursuivons toujours. Nous avons plusieurs thématiques. Comprenez quand même que de temps à autre, to récupérer Kamaloba et pas Jemima. Poto kota na ba thématique. Moussou, clin d'œil spécial à toi, mon vieux, Adrisha Motomètre, Beba Zibeba. Il est toujours avec nous, Azalaka Nabiso, Azali pe Akozalaka. Toujours Nabiso, Adrisha Motomètre. Oh, Toza awa na Jemima Ibele. Jemima, concert ya femme Tamar na Enis Manianga na village Chetemba, tomoni apparition to pe arrivé ya Belleville. Belleville oyo batraitaka tous les mots, touti olobela ba deux fois deux fois ke Belleville azalaka lesbienne, Belleville azalaka boye, mais tomona Belleville yango de temps à autre aza kos'accrocher na makambo ya Nzambe. Ce n'est pas une façon ya koloba ke bakaniselo mabe, bakuto na mabe te ou des années? Déjà, madame Bellevue, la vie de prière, c'est sa vie quotidienne. Akola na loba Nzambe, elle continue avec. Donc makambo baloba pa madame Bellevue, c'est comme si madame Bellevue azalaka na ti, azalaka na coton na matoi, c'est comme si ayoka te, c'est comme si etalaka epe te. Madame Bellevue aye koadorer Nzambe sans pour autant kocalculer banguna na ye. Ayebake nde na ye boye eza parce que babengaka nga 3 fois 3 fois, 5 fois 5 fois, 10 fois 10 fois. Elle n'est pas là. Ye moni ye, ye avisaka bato te. Ye asala makambo esalengi asala, azwi, abengi bacommunicateur na ye, bokende kotika ngai na nini, na concert. Bacommunicateur bake, batiki na concert, asi concert ne azongi. E moko boye kutuku mama Manyango ndi atanga ekombo na ye na nzembo moko boye wana. Mama Bellevue, ça veut dire amoni ke star ya monene, combien de star bazalaki wana? Mabengi mama Bellevue eza l'étoile. Lelo boye bacombattre Bellevue, madame Bellevue na nyonso banda babanda acharnement, elle est toujours la tête haute parce que aomarché na Nzambe. Biloko to osala ezokoaccrocher. Année 2024, azoforcer eloko te parce que elle est avec Dieu. Alors tout ce qu'on dit sur elle eya lokola une goutte d'eau dans l'océan oyo emonanaka te. Deux fois deux fois, cinq fois cinq fois, 70 fois, etali biso te, on en a rien à foudre. Biso, madame Bellevue, vie na ye losambo, vie na ye mosala, vie na ye ndako, vie na ye bafaire. Bato basefiaka mpola makambo wana sur sa vie, balekisa na bango aire. Ndenge nga na be connaître toi même nga na bi vie na nga koleka nga moko, nga moko na bi vie na nga. Soki lelo ba pola vie na nga na yoke naza nango te, e swanga na nini? Eloba ta confrère na biso Sango Israël que je salue, alobi ke eza bato mosusu abandi obeta vie ya mutu. Ayebi yango koleka ngai. Koleka mokolo Eh, vie. Parce que madame Bellevue ayebi vie na ye koleka ye moko. Donc ayebi vie na ye moko ke non, oyo balobaka wana ce n'est pas ma vie réelle. Vie na ngai eza boye. Alors moi, au lieu que nalanda bango, ngai nasambela nga kaka Nzambe. Yango moni akendaki concert, adorer Nzambe na ye, azongi na ye, tozela résultat. Tozela résultat, mais Bible mpe ezoloba ke avant okenda osambela, il faut ko réconcilier na bato ba binemi. Conflit ya Bellevue na Sila. Est-ce que Bellevue en tant que mwana Nzambe ako mettre fin te alakisi na opinion publique ke nga na Sila to ana problème te, alo Sila bamoni bango ensemble na Sila balie bameli mpona olakisa na opinion to mpe na communauté congolaise ke baza binemi te, baza une grande famille, papa moko, papa na bango Elombe. Très belle question, hein? Déjà réconciliation, s'il faut que le bakeno boyokani, madame Bellevue de asalaka yango déjà avant. Tant que pasteur de la foi bengaka bango. Sans Par rapport à Sila. réconciliation. Sans Ta- que Sila ayeba ike, ayeba ike Sila oya. Ayeba ike Sila oya. Mais limité précède la gloire. Te, Pourquoi pas kasi, ba la kasi. biso ke aketi visite Te, pas Sila. akende visite kosala nini? Oboso ke visite liboso ba bombele mba moloko mwa nyata onka na portail nde basali, nde basali dipine. Tozanga ye. Na matière ya lelo bolingo ba force yango sute. Soki da madame Bebe abike nga na ndeko langa ta concurrence ya musala. To na problème te. Donc soki Sila ya na problème na Bebe eza Sila na Nzambe na ye. Madame Bebe ndinga za bongo aza na problème te oya ko se réconcilier na ye siko c'est que ba ya problème. Non non. A muto ye muta benga ye ke non, apese kombo ya ya ya, ya nini ya Pomba Scène. Yango kaka nde Te, bokangama nango. apesa ye kombo ya Pomba Yango Scène. kaka nde bokangama nango. Andima ba talent na ye. Ye pe kuna benga Bellevue mwana moke na botete na ye. Akumisa ye ba elo. C'est que ba na makambo ba sala na ya ba, ba, ya bolamu. Donc en réalité bazaka na problème te, baza na rando te, ba na conflit te. Bato ba na conflit oyo bato ya bango, ba communicateur ya Sila. Nde ba ngabla c'est comme si Bellevue, Bellevue azaka na problème ya mama ya bango. Mais or Bellevue azaka na problème ya mama ya bango te. Bango nde ba problème ya ba problème ya mama ya biso. Est-ce que vous comprenez? Donc, Bellevue, Madame Bellevue Poutine de l'écriture, la patronne, la maman Kyo, Kyo, Kyo. Kioma, Kioma, on appelle ça Ekanga Tile. Maman Kioma, Kioma, nga. Donneur de nom, c'est moi. Vous comprenez? Donc, il y a le Kambou que Madame Bellevue, a dans la réconciliation, ça n'a pas tout. Po ba wele pe problème na mutu te, a pe na rando na mutu te. Donc, yo sala musala na ye, pe kuna sala musala na ye. Et la concurrence est loyale. Le, on se Merci, le, on se le Obi. dit, président. Ferre Fally, JB Wera, Bellevue Sila. Eza bongo. Bon, yo lobi ke eza concurrence royale, to utso mona sortie médiatique ya président Elombe na émission ya Niclette concert na Lelo. biso Niclette Lelo. Président Elombe ba tourner question sur conflit ya Bellevue na Sila. Alobi na pekisa bango ndenge nyonso na beta loboko na mesa. Ba continuer le roi bango ba moni ba olia na mafinga, ba olia na matongi, ba olia na désordre, ba continuer vie na bango ba bêtise. Heureusement que bazara isu na Simba te. Non, président, dès que tu une question, ce qu'on a évité par permission, en tout cas, place en président lobby. Tout ça, Bâtir la bus, ce n'est ouais. pas un problème. Ah, ok, ex, bâtir la bus, on Tolanda, peut, voilà, suivez et eh. retrouvons-nous juste après. Ok. Bana Elombe, babanda kosala fierté. Nga azongi babanda kosala fierté parce que lelo tomona ngo susu te. So totali Sila oyo azalaka lokola lipasa ya Ursule Peshanga, bazala susu nde bazalaka te. Toyo komona ba bakuku boteni nga regard te, toloba makambo elekaka. Toyo komona bana Belar ya Bellevue Kandi oyo aza pe mwana na yo kaka. Ekomi bitumba le bana groupe Simba babunda na bango na bango, babunda na bandeko mosusu, mais bazobunda bango na bango. Tant que yo papa ozali wana, ozali kotala, nayebi toza koencourager bango nde baopota na bango na bango na tatami, okoza maître, bana baobunda na dojo, ozosepela. Likambo eza na kati ya ndako avant ebima, papa moto ayebaka. Peine na eza yango wana, kende olobi, c'était la fierté et lelo, et comme l'inverse, c'est pas il y a kobomba te quoi. Eza kobomba te. Hier, c'était les enfants groupe Simba qui étaient Na top. na top, na côte ya malamu, lelo baza na top, na côte ya, na, na, na sens ya mabe. Mabe. C'est la douleur d'un père. Bano beaucoup bien, tamba ke ko futela, bazui misala ko futela. Bakokutana na bavoisin mosusu, bakokutana na bakoti bacontact mosusu e corrompre oyo ezalaki ya bango, oyo ezalaki ya éducation ya ndako. Tozomona yango mpe ke mwana pasteur akomotambola mabe, mwana ya akola na famille ya basango akomotamba. Ça arrive, ça arrive, ça fait mal. Likambo wana, parfois que moi-même le père, j'ai su des injures gratuites oyo nazomérite te. Omituni me kaka mpo nabotaki, peut-être so nabotaka te, nga nazala na nga nafingama boye te. Omoni, vieux Ngalufar alobi, aleli mpasi na ye ke yo moins obimisi bana ta lelo ebandi otengami na bato mosusu, mais on reconnaîtra toujours Elombe. Ata bakofinga ye, bakofinga ye mpo abotaki mwana wana. Peut-être so nabotaka te, banga bafinganga te. Vieux Ngalufar aleli mpasi ke bon, biso Prince du Rire wapi? Bana babima, bakenda, tomona bango te. Lelo likambo ya mpasi makasi ezali, je ne peux pas ou je n'avais jamais croisé les bras. Je n'avais jamais croisé les bras, j'avais tonné, na beta na mesa, na loba. Mais ntango lelo ekomi ke eza na bato, conflit nde komoliesa bango mpasi, ekomi place wana, conflit ekomi oliesa bango, lokuta na YouTube, na bareseau sociaux nde komoliesa bango. Alalala moke, Elomba boti na actrice na ye tel, bakamati photo tel. Encore lelo nde makambo ekoma, bakamati, batie miniature, bakangi boye, ale moko mpe atie voix nga mama leki ya mwana mwasi wana elobi. Mais les gens suivent, malheureusement. Merci beaucoup à toi, le grand réalisateur Exaucé. Il est de la partie avec nous, balobi, à Simba Simba, à Kocha Kocha, à Réalisa Réalisa. J'espère que vous avez bien suivi l'image. Ma propos à président Elombe. Jemima Ibele, que dis-tu par rapport à ce que tu as vu et ce que tu as attendu? Donc, président Elombe, aza papa na bango mibale. Déjà président Elombe, ntango bango bayaka kokota groupe, bazalaka na bana mike, bajeune fille, bana mike, babebe te, bamature. Afaçonna bango. Baye informe et vide. Informe et vide. Na batemps oyo Beve ayaka déjà wana, oyoke Beve auta da na ina, eyebaka da kokoma film. Te, auta Inas. Inas, mais eyebaka déjà kokoma. Te, Inas. Te, ebongo babandaka na Inas, babandaka kaka te. Te, Inas. Kasi Sila pa uta Inas, ye pa uta Inas. Sikoyo différence ya Sila na ye, oyo autaka Inas, oyo autaka Inas ayebi okoma bafilm. Yo mpo autaka Inas, me ndeni apesaka ya lule. Te, il faut ebele moko, il faut ebele moko na kati ya art. Toza na bainterprète na baécrivain. Eza motu mosusu aza na don wana, aza interprète et puis aza écrivain, ndeti Bellevie. Bellevie aza interprète, aza mpe écrivain. Mais Sila siko aza une bonne interprète, mais aza écrivain te, asedona nango. Opesi da réponse, kasi orépondre biso. Kasi na répondre te, nayebi soki oke na domaine ya art, mais eza péché te. Napesi exemple, le roi ya artiste, le roi Michael Jackson. Michael Jackson azalaki ka interprète. Nzembu ye te, niance ye te, moto apesa instrumentalisation ye te. Yango wana mpe asalaka film moko, yango mpe Sila asali film moko lokwa ya Michael, mpo baza nde moko. Oh, kitoko, obiki na s'inspire sikoyo, asalaka yango mpo ok. Mais eloko papa Lomba alobi eza ya solo, baza mikolo. Papa Elombe akoki kovandisaka vandisaka te, boyokana, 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 boyokana. Susi ya bopapa te. Lokwa alobi ke papa na mama nde bazala. Te, zela, lokwa papa Elombe, papa Elombe c'est notre papa, hein. Oui. Na respecter, hein. Oui. Eh. Papa et puis maestro. Ah, maestro. Papa na biso, nga nakomanke na respect mokolo moko te. Nga aza lokwa bamida wana te, oke bamankaka bapapa baninga. Nga nalobi papa Elomi, ndenge aza bongo, rôle oyo efale asala, asalaki, atika. Lokola alobi atika, asala lokola azoyoka mpe te. Soki bafingi ye kuna na bato ya Sila, akanga mpe motema, abeta yango mpe kara. Mais eloko moko alobi ke lelo baliaka na mafinga, alobi mpenza mo baliaka. Oui, baliaka na mafinga. Ayebi na Bevi na Sila baliaka na mafinga te, président. Batonga mokili na bango ya mafinga oyo epermetaka baliaka, bamelaka na mafinga. Mais il le dit tout le temps, même temps Jani akufaki na baréunion, j'espère que banda omona aloba yango même na cimetière. Ntango tokenda okunda awa, tokokunda Jani. Elombe azwa parole, il a même pleurniché. Je crois que ba migra ba alaki, eh. ba Yves ba alaki na discours à Elombe. Il a pleuré à sala bémol narration na ye par rapport ya conflit wana ya Sila na Bellevue. Nde bato baolia na mafinga, nde bato baosala nini. Il a pleuré par rapport à ça. Ataka pe ezalaki pe pona ya Gabi Peti. Ou évidemment, évidemment. Mais ce que président nde aza bongo ntango abike Bellevue na Sila bacréa monde na bango mafinga te, bacréa monde na mafinga te. Neti kote na biso ya famille libota biso ofingaka te. Biso toyaka nde yaka contre attaque. Bango ba attaquer biso toye na contre attaque. Mais bino boza pe na mamuluba. Afingaka te. Est-ce que maman yaka pona contre attaque? Bon na Jerry Kobetox aya pona contre attaque. Afingaka te. Te non biso mo da te. Boza na Yams combien de fois ba mati Yams miniature? Clin d'œil à toi Yams Yambe. Yams Yambe afingaka te. Yams Yambe aza na franc parler. Obosani ke bango pe kuna balobaka Irano Kiala afingaka te. Irano a na franc parler. Zuma afingaka te. Nde yo loba nde bango pe balobaka. Neti bato otangeli nga wana. Banda na ya monde internet. Nayebi bango te. Donc neti bakombo olobi depuis na koti na YouTube na osala YouTube oyo na yoka na bakombo na osala effort na oyamba bango na émission na otuna bango mpe Jemima Ibe nayoka mpe bango a revanche a revanche esi eleki bato natangi bato oyo oyoka bango te te nayebi bango te. Merci beaucoup Jemima, to s'arrêter moke wana. Place nini yo plaçaka Sila na cinéma mboka na biso? Président bi ngai nalinga nango osala émission nango te. Po Nzambe place na te na cinéma. Boponi olobi kaka ye ba comédien baza ebele ti. Baza ebele, mais on nde ba na actualité na Bellevue. C'est pareil avec so, Fally. Lorsqu'on parle de Fally, on voit aussi Ferré. Otuna pe ya Bellevue, hein. Obandi nde na Sila. Oui. Sila, c'est une bonne actrice. Une actrice qui joue très bien, a incarné la parole né bien. Mais ce Nathalie Boye, na comme on a comme si a comme la monotonie. Ya nini ndeti nini? Ba rôle mingi ya salaka. On dirait comment ba rôle moka o ezonga zonga zonga o a jouer yango bien. Soit jouer rôle à Tchelte, soit jouer rôle ya ko encadrer ba ndumba te, soit jouer rôle ya kisongi songi te, soit jouer rôle ya faux maman pasteur te. Omi ba rôle nene otanga. De ba rôle mo boye kaka ya moto oyo aza na caractéristique ya mabe. Surtout songi songi pena nde asala yango pena kitoko. Na rôle ya ko encadrer neti ba ndumba, en tout cas a jouer rôle yango pena bien. Donc nayebaka te, eza eloko oyo ezalaki ya bomwana aye kolakisa yango na scène ou bien nini. Donc par rapport ya nde natelaki kotala ameka mpe kochanger. Mais est-ce que ye moto akomaka bafilme yango? Kasi so bapesi yango aloba mpe keno bochange nga pata mwa rôle, bamona nga mpe moto ya malamu. Une actrice akoloba bongo. Te, akoloba C'est ezali pareil. bongo. La plupart des personnes batraita Bellevue rôle ya mawa nde esimbaka ye. Te, zela kasi te, so otuni nga partie na ye mpe na répondre. Tala na problème, problème ya Sila. Non, na sisi te makambo ya Sila. Bon, so natali mpe Beckham ndenge aza bongo, ejoueli na ye eza trop mécanique. Oui, mécanique. C'est-à-dire? Aza pete pete te. Donc biloko makasi makasi on dit moi robot hein. Mais or aza mwasi sur scène. Donc et biloko bitango jouer hein. Oza moi pete, mona nde bakata bak a jouer at ma Nicole. Aza moi lemba lemba, mona nde ma to pakinda langwet. Omona nde ba msusu tala ba mamilo. Donc aza moi hein, bata ba génération na ye pour te côté ba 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 sima na ye. Bata ba génération ba ngona. Oh même ya Gabi, ya Gabi pas jouer moi pete pete. Parce que mais, mais Beckham, non, elle est trop mécanique. Donc, il faut na ndenge a la na mona théâtre a la place. Bakotanga oyebi ke yo uta na théâtre. Bakotanga artiste munene te na mboka. Oyebi ke yo uta na théâtre. Déjà pour la bosse théâtre, un joyeux anniversaire mon président, bienvenue tout Keba na Caleb bien tous les biens. Belle vie. Soko uta Sinac to ba kombo te bien tous les biens. C'est notre papa Caleb Tukeba na 50 ans ça s'est fait. Joyeux anniversaire papa. Jemima Ibele, oyebi ke uta Sinac. Nayebi papa. Oyebi ke okoka te nde obwakama na okoto. Ah, tu na nga question moi bien, otu nga bien. Te na Sinac, nga na bana na Sinac, na koma na baloza la menacer. Nani? Koto classe te, koto classe, koto théâtre. Papa azolinga théâtre te. Yo siko osala yango na makasi. Omona misu boye, bapesi nga rôle. Na bandi na nga mpe ba tournage bien. Okamwa kaka boye, kuna ba classe papa komo silika na Ndeti kimi. film ni yo banda kozwa rôle. To jouera rôle la prophétesse. Président Caleb azalaka ba, azalaka faux prophète. Abanda ba, ba robe moi pembe boye, na ba turbo, na ba nani, toyaka ngai Tina, moko aza na, aza Tina na, Ramazani, Tina clin d'œil à Ramazani. toi, tozalaki Moto no na akala na concert ya théâtre, Moïse hein. Mbiye, Tina Ramazani. Eh? Mwa mbongo opesa ye nga na concert ya Moïse esala ye nga vrai bien. Tina Ramazani big Tina na moto ya kala. Bomonaka ebongo te mula mpoko. Tina na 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 Bellevue. Bellevue oyo ya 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 famille libota te. Bellevue na bosani nom na ye. Bellevue clin d'œil à toi. Motema ya ya maître, voilà. Mon ami héritier Kika. Donc un ami de la France. Donc héritier Kika vraiment c'est un ami. Donc s'il a dans la place na théâtre, place à munene. Parlons de Bellevue maintenant. Au place à quelle place wapi? J'ai d'acteur na yo au juge Rangonde. Non, loba avec mon cœur. Et pas si loba na motema te. Te ba avec mon cœur. Bat bosser peut-être na maman pour la madame Bellevue. Tu vas nous choquer. Beau supporter. Tu vas nous choquer. Non, choquer na famille libota. Non choqué na ba Abakouk, non choqué na ba Dinachou, non choqué na ba Mibangue, non choqué na ba Peshalove, non choqué ba fan tu ya ba théâtre. Non choqué ba mboye. Madame Bellevue a na place na théâtre. Madame Bellevue na Côte d'Ivoire, bayaki na film ma famille, ba ndeko bwaka ba ba dédicace te na plateau, na scène. Madame Bellevue a yé na Bellevue na Bella. Baloba ya grand ya ma famille wana ekata nzadi eyokana te. Nini ekata nzadi? Te nga na lobi te ke madame na lobi te ke madame Bellevue akenda jouer kuna na bi ma famille nde ba jouaka sans. Te na lobi ka nde bato balobaka ti ba bi film oyo Bellevue a joua kuna na président Lombe ekata nzadi. Tika tika partout ezalaka na ba Côte d'Ivoire même soki na ba boulevard ezalaka ba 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 toqué. Madame Bellevue lelo oyo akoteli oyo moko boye na théâtre alongola ba dédicace oyebo ojouer message ezala passé nde Africa création dédicace ezalaka te hein. Aye Madame Bellevue naoloba Madame Bellevue Tabanda Madame Bellevue aye a créé loko moko boye ambiance du tournage pour mettre les comédiens à l'aise. Oh lelo boye ba comédien tu baye ato changer combo opesa yango kombo mosusu ezaka ambiance du tournage yo sikoyo oyeti yango be avance après scène. Mais eza making of ezalaka nango déjà te na théâtre making of yango wana télé réalité Jean Thibaut Thibaut bayaki nango zela zela lelo boye ekoma te po toyebaka ekoma batia yango mwa séparé batie place moko boye ya film après place batia les making of bete les à côté de Bellevue mtaye nango. Madame Te Bellevue te ezalaka déjà. Te aye nango. Ezalaka. Aye nango. Madame Bellevue après les nana Takaza, les SCP ba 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 Top Vision, elle est la femme oyo na ba artiste comédien qui a osé. Oyo ba te ba na courage wana te. Kaka na mbongo bango to bande kozwa ba nzela ba chocolat. Oyo aye mama lo sala yango wana. Madame Bellevue, elle est capable de jouer tout ba rôle nyonso. Pourquoi? Aote ko jouer rôle moko a boye sous le drapeau. Asima munduki a incarné rôle ndé mamba solo. Ben ya kota na scène on dit comme si azaki pena soda ya solo. Oh, A population jouer balobi ba expression faciale ezalaki correcte te. Te wala bango balinga Bellevue te ba mona ka nyoso Bellevue mabe. Biso ba toto linga Bellevue ba balingaka ba balingaka. Ah! Moi bato ba juger ba bi rôle wana Bellevue a jouer ki so ba pesa ki ngo sila sila linga sala ngo plus. Te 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 ba meka ko pesa. Bon tout tout kangi akoma film mo bongo tout ndinga o jouer ngo. Ah, eh makambo ekoyesi makambo ya koloba te koma ba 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 scène. Merci beaucoup eza makambo Elle a ya scène, beaucoup comprenez apporté que cette dame. mais, ah, ah, nani Jemima Ibele Na choqué amela ta bino. soyi, amela ta soyi parce que Ah. oyebi kaka pe meza na plateau eza ndenge moke te. Merci à toi mon président. Lui c'est honorable Faustin Kaziteri Kokenda, maître Kazi, son éminence, il est toujours là avec sa base, sa population. Yafuna balobi papa oyo azalaka na batu, aliaka na batu. Jemima Ibele tokende presque na suka. Spiritus sur terrain. Namoni ba Marie-Hélène ba incarné ba rôle, ba Dacosta ba incarné ba rôle. Comment tu as jugé cet opus? Yango place na ba que Madame Bellevue a na place na Congo. Déjà par rapport non ya casting non ya spiritus. Oui, ba acteur basé belé. Mais azui place ya rotia nani Marie-Hélène. Te Marie-Hélène non te D'accord. papa na so Serge, Serge Mwembo. Mwembo. Atie na place wana abeta 10. Abi bon, le koya abeta 10 boye, nata sko vini awa. Vini abeta so 9. Adi sikoyo Dacosta atie millier ezalaka nini? Millier 8, 6, 10 mpe eza millier. Voilà. Totie sikoyo Dacosta ekoya na 6. Mm. Dacosta abeta millier. Sikoyo mama Marie Hélène abeta quatrième. Ezalaka nini? Oyo tiaka ngo. Elie. Elie wana. Mm, elie. Ça veut dire quoi? Ça fait un temps. banda madame David akangaki makambo ya bahistoire bafilm éducatif bafilm oyo qui donne des leçons les films qui ne passe pas oyo ke bakotuna motu pesa titre moko apesi titre mbala moko tomona yango à l'ombre à l'ombre de nini oyo tolekana awa toke na, na, na la noblesse alors, alors euh, non, le nombre de, à l'ombre de de noblesse crime de la noblesse un film qui a tapé un film qui, qui a montré na mibali comment kosala motu mabe moko boye erattrape yo bato akanisi comme si que non eh, motu lokola eh, omari ekosukele mabe mwasi wana akoki kosala boye te tala place akimeli nango yango nde scénariste nde bozali na a ya kino na b spiritus eya filme oyo eza makambo eza baréalité oyo bato ebele omoni na mbongo mais source ya mbongo nde oyeba te serge patron aliaka ne bato ye aza akoma nguma en fait aa na chambre mo bakoma nguma beaucoup de femmes de filles lelo boye mwana abima na ntongo abima azonga te sikoyo stratégie oyo papa na biso serge asali kokani kenda bakomi tozoluka eh, nini bana misala cuisinière façon ya koliaka bana bato e na kati ya makambo ya bongo ezalaka na deux personnes bayebi secret balobaka te ibutu na marie jeanne président omoni filme wana ata bato bolingaka bellevue te même les abacook bozwa leçon ya filme oboyisa mama bino akoma filme mwa boye mama na bino akoma filme oyo ya boye ya modèle oyo oyeli akoma filme moko erisque compliqué négligence batitre moko boye oyo ezokale kaka vie na ye moko spiritus spiritus dacosta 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 nabengi yo trois fois tu m'as prouvé encore une fois que tu es un bon acteur dacosta il y a eu des gens baincarne barole ya kolela dacosta yo olelisi nga la but nini président tika alobi yango bango dacosta otangisi nga mai ya miso na but nini opesi nga motema na kati ya papa na nga na ide nini donc la cause yo président osala théâtre osala mm. afrika mm. dacosta abimisi nga mawa moko boye euti nga na kati ebimi na bango te mpo na abuta famille libota je parle de dacosta tu as ressenti non papa elombe bravo bravo tu es un baoba bana no bazo koepate même les sila na baepataka bato na scène bobe soki okotali bosepeli bobeti maboko jemo olobi bien bahypocrite baotrike yo te kuna na famille libota ah. ndenge okumisi sila baotrike yo te nde kala lobi boye bango nde kuna baotrike yo te biso biso makambo ezalaka te mama apekisa na motu moko te parce que apresaka tala motu nyonso demer chargea communication ape yo punition nani Demeure chargea communication ayo mpe punition. Pona makambo nini? Nde okumisi kuna. Wala Demeure asali nini? Ye chargea communication chef. Apesi nga sikoyo nini? Punition. C'est la famille. Merci voilà. beaucoup, c'est la famille. Nous sommes arrivés à la fin. J'ai maïbele pour clôturer. L'actualité est que Pasteur Barouti ah. n'est plus avec nous, l'un des serviteurs de Dieu crédibles. Serviteur de Dieu, Oyo, il a marqué son époque, il a marqué son nom toujours dans la crédibilité, dans la crainte du Seigneur. Lorsque tu avais appris la nouvelle, écoutez la Kiowapi. Et qu'est-ce que tu as comme témoignage il a passé à Barouti Papa Barouti, paix à son âme. Ada papa ya religion, mm. c'est un grand homme. Quand on cite des grands hommes de Dieu, tota papa na biso Barouti. Mm. Papa déjà alo ayebaki azala te. Abi j'ai combattu le bon combat. Amen. Abi tokomonana wapi na lola. Mm. ti moi je grandissais nayebaka kaka na ndenge mabe te mm. nayebaka kaka ke branam mpe aza nzambe mosusu branam nayebaka epela nzambe mosusu apart nde baba jésus papa bawuti na mateya nde alolakisaka ke non ba, euh, branam n'est pas dieu c'est un prophète on n'a qu'un seul dieu c'est jésus christ donc malgré baza babranamiste bazalaki bato oyo baza kondima eh, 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 jésus baprédication ça nous a édifié aza, aza père ya religion quand j'ai vu quand j'ai vu ke ngai nde naza boye ntango navandi natali moto kaka apôtre nkelani kelani mpata. Kelani Mpata, un grand, le baobab de la, de, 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 de l'église. aleki na plateau mpona koloba makambo papa makambo papa na biso baruti j'ai vu que c'est un vide papa atiki vide heureusement alobaki non eh, eh, soki nakufi ça sera une perte pour le, pour le congo mais nayoka makambo ebele ebele sur yango ke babomi ye te tete mosali na babomi ye te mosali na babelaki e nzambe arécupere mosali na ye ake na honneur na ye mosali nzambe oyo atamboli na droiture bapasteur ebele tomona basex tap na bango mm. bapasteur ebele boyoko boyoko elongi oyo nakweyaki na mai ya moto oyo babimisaka ngai na mai ya moto bapetage oyo boye na boye soki okufi lelo tokotya yo wapi tokoloba yo na témoignage nini Vraiment, grand merci. Nous présentons encore nos très sincères ah. condoléances à l'église Corps du Christ et aussi à tout le branamiste. Et pourquoi pas aussi dire un grand merci avec euh, l'homme de Dieu, le pasteur Baruti Kasongo. Il a combattu les bons combats. Il nous a précédés dans l'au-delà. Le pasteur Baruti, que ton âme repose en paix. Que le Seigneur te reçoit dans la félicité éternelle. Merci na ba oyo nyonso bazalaki vraiment scotché et cimenté. Euh, nalobi te pardon kolimbisa nga hmm. bachroniqueur ya kinshasa toya mitema mabe tosali nini toleli rafine te hmm. nga mpe natie na kati eh. Bon eza na barumeur moko etambolaki les uns disaient que Rafine Tumba aza gauloise mpo na bachroniqueur oyo baza bawario bakota makambo wana te mpo aza gauloise mais quant à moi un pacificateur je vous dis que lorsque la corporation est éprouvée totika badivergence na biso totika badivergence s'il vous oh. plaît Rafine Tumba azalaki parvenu te na oh. monde oyo Rafine Tumba elle a marqué son nom à partir d'Africa Télévision. Oh. Elle a même fait son humour sur scène en disant Ah, ah maman. maman. Tout le monde te dit que humour ya Rafine et Zalaki Yangwana. Elle est partie en Europe à rejoindre biso na média en ligne. Elle a toujours marqué son nom. Qu'à cela ne tienne, balobela te ke lelo nga nayina idor mpo aza moto afali nayina valdi tambwe mpo aza moto afali nayina jeri cometos mpo aza moto afali ozo comprendre nayina rafi nayina fivete toza biso nyonso corporation toza famille tosololaka baoyo bazotia yango ke tozalaka binemi toya binemi te lelo eza génération bafali nde ya na succès bawera bazalaki ya balai na succès elobi journaliste atikalaka éternel soki bafali baleki bango bakobima wana journaliste kaka moko wana olata casquette ya bato bakobima c'est pareil donc vraiment que l'âme de notre concert repose en paix wakwetu macha meme rafine tumba tu étais avec nous tu es parti tu nous as précédé dans l'au-delà zamba batela bana na biso batikali vraiment euh, moi personnellement j'étais sérieusement malade donc lelo nde nazongeli mosala nazalaki vraiment malade merci à Glody Diasuka merci à Gypsy Matai à partir de Belgique mm. merci à Julien Botalatala un ami personnel merci à Deblaison Wanga mm. merci à toi Marlène Kassanga Nicole Vangu euh, merci à Tracy Mbelenga Pro merci na ba oyo nyonso papi mboma tomoni awa lekechu oyo bazalaki au four et au moulin Josmania Malika, Adams Luzolo Mwana Suka Nzambe. Merci à Carmen Mukulumania. Je vois aussi qui encore na monaki azalaki au four et au moulin. Euh, Gloria Olangi. Christelle Mamou. Christelle Mamou, vraiment merci à vous. Euh, merci encore na bandeko na biso nyonso ba contribuaki vraiment Encore une fois de plus, la corporation a été éprouvée. Je présente encore mes très sincères condoléances na confrère na biso cameraman Romeo oyo azongisaki mpe molimo epai ya nkolo. Merci na Bobette, merci na Ritiana oyo mpe bosalaki organisation. Merci na Kevin Mohamed. Zamba Lola apambola bino. Jemima, euh, dédicace peut-être na ba prêtre na yo basoutenaka Maman Martine Kilanda, la mm. dame au grand cœur, la maman très très jolie, na papa na biso, na pesi bino mbote. Papa Jean Boud Maembo, motema ya maman Anasa. Papa na Carla Divin et Paulina Maembo, maman Brigitte Nkoufi depuis Londres, maman Hortense depuis Paris, bato tolingaka Jema Ide, mami Kofi depuis Paris. En tout cas, bino toutes les mamans, hein, je vous aime. Maman Micheline Nzumba, merci beaucoup. Poutine de l'écriture, maman Kioma Kioma, Bevi Kondi la patronne, maman Kioma. kio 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 kio. Maman Devoir, Belgique, on arrive. Merci. Merci beaucoup, amis internautes. Ça commence bien et ça finit bien. C'est un réel plaisir de vous présenter cette émission et de partager ces plateaux avec Jemima Ibé, les gros bébés de la presse. Merci à toi, Exaucé. Tu étais là au four et au moulin pour nous servir. Et pourquoi pas aussi dire un grand merci à nos actrices. Là, je vois Belinda Kandi, la maman des familles Libote. Pourquoi pas aussi faire un clin d'œil à Sila Bissalou Bekam, la maman d'Abakouk. J'ai dit grand merci à tous mes confrères et consoeurs au Bazala qui entouraient Nabiso, Katalea Gloria Niembwe, Migra Papa Malouzi, Kouloutou, notre Papa papa. Kouloutou, ya famille Libota, Oui, Jericho oui. Bektos. Merci à mon président. Faustin Kaziteri Kokenda, Maître Kazi, balobi Migra Malouzi, le honorable. grand Réal. Et aussi à toi, mon vieux Adricha Moto, Maître Beba Beba Zibeba. Zibeba. Merci à maman chérie Henriette Kapinga, Voilà balobi maman, ndoyi ya bébé voilà nanga. maman. Henriette Ana Kapinga, na Marcelo Kalala ndoya, maman na ndoya papa. Osala ngo bongo, eh. D'ici là, Odo obeta portez-vous ngo bien. dada. À la prochaine numéro. Bye. Bye. Na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso, kaka awa na micro libre, epai ya Jemima Ibele.